Mbote ba tata ba mama ba ndeko balandi lelo dimanche le 24 octobre 2021 tozwami bongo awa na Nkamba Eluselemi ya sika epai wapi toye kozongisa matondi na tata Nzambe na ndenge abateli biso poso mobimba nde lelo lokola ezali mokolo ya yenga esengeli tozongisa matondi epai ya tata Nzambe nde na yango tokolanda message ya tata mokonzi wa bule pe mokonzi ya lingomba papa Simon Kimbangu Kiangani na oyo apesi na bana na ye ya mokili mobimba. Na yango, tolanda. Tata Nzambi ngei bebe yeto wantu wavanga munafwanikyaku Tata Nzambi ngei bebe yeto wantu wavanga munafwanikyaku Tata Nzambi ngei zola yeto ntoto wabumba muna mokomaku Tata Nzambi ngei zola yeto ntoto wabumba muna mokomaku utuloloka kwetwedana utufwile kenda utuloloka kwetwedana utufwile kenda. Tata Simon Kimbangu Kiangani. Bika twakubika moko yevana mbote ya kafukafu kwa Nzambi yetu, Nzambi ya zulu ye ntoto ntinu ami ntinu mbote mukumbu tatu za velela se ye mwana mwana velela nkumbu ase ye mwana ye tata mwana velela. Seneto tata mwana velela loko na litambo bifweni basilisa bana bakwe kulomele mpaka mikro. Tusamba. Entsambu za mfumu wetu Yesu Kristu yezola kwa Nzambi wa silitu yeuntwadia mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelevu se mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata Pasteur moto ateyi biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko, mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Likambo ya Tata Nzambe eyaki kati na biso. Oyo ezali lobiko na biso moko. Mokili toyaki tozali bapaya, tozongaka epai ya Tata na biso. Tokozongelaka ndenge nini? Na nzela liwa. Soki totali Eliya amataka likolo na nzoto na ye, me akotaki te. Azongaki na mabele na nkombo ya nani? Ya Jean Baptiste. Ntango nde babomi ye nde akotaki. Mabondeli bie tosalaka misala ya Tata Nzambe mpo mokolo wana tokota. Soki okufi oyebi ke olandi nzela ya Tata Nzambe, okutana na Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu, bango nde bayaki mpo na kobikisa biso. Yango tozalaka makasi mpo na mabondeli. Soki ozali makasi, zala makasi mpe na makambo misato oyo bapapa batikelaki biso: bolingo, mibeko mpe misala. Nkolo Yesu ntango ayaki na mokili, ateyaki mpe abikisaki bato, mpe amonaki bamosusu baza kondima na bango, me soki Nkolo alobi na ye likambo, alobi: ah, nakokoka te wana te. Ezala mpe Tata Kimbangu ezalaki bongo, ah, nakokoka te wana te. Meme ntango ya bapapa esalamaka nango, oh, ezalaki kosalama mingi, ah, nakokoka te mpona moto mosusu. Bazali ti lelo mpe toza na biso. Yango Nkolo Yesu atielaki témoignage. Ah, na lidusu ya tonga chameau akoki kokota, me yo lokola osali boye, moyen okota ezali te. Ezali bi ezali te na Bible, ezali bi ezali te. Ah, chameau eleki biso nyonso monene, biso atonga ye akokota, me biso bato moye tokota ezali te. Mpo na nini? Oyo tosalelaka, soki otosi te, pasi ekozala na yo mokolo wana. Soki otosi, ah, tosa Tata Nzambe, tosa Nkolo Yesu, tosa Tata Molimo Santu. Epa tokendaka, problème ezalaka. Na ntango ezalaka bapapa bazali, soki bato baye na Nkamba, ezala papa Mfuma Longo, ye papa Mfuma Mbanza, tuna ye. Est-ce que ebele ya bato oyo bakoti na Nkamba, combien oyo bazali ke bazali malamu batosaka? Ye akoloba, ah, ata 100 kutu eza ya kokoka te, peut-être 25 30. Bongo mosala nini toza kosala na moi ya lelo? Bazali kotala biso mpo makambo ekomi pembeni. Bamindele babengi yango signe de temps. Mokili eningani, bazotala biso kaka position. Kambo yango ezali nano bilembo mosusu, nano tomoni yango te, me toza kowelela kaka, tozowelela makambo eza koya liboso, toyebi yango te. Ti tokokoma na point oyo balobaki, tomoni na miso, toyoki yango, oyo likambo biso toyebi. Ah, me toza na na mpasi. Ntango toza na na mpasi, welela molimo na yo ebika. Tika koderange, tika konyokola bato, tika komonisa bato mpasi. Kanga kaka oyo baza koteya biso o nzela lobiko. Ndenge tolobi, signe de temps nano esili te, mokili eza ya koningana. Biso balobi tolona, tobokola. Biso balobi totonga Yelusalemi. Nyonso wana ntina ezali kino Nzambe ye moko akotia biso loboko. Tokomona oyo bazobebisa balimwe. Nde tomoni yango te, kutu mobulu kutu eye makasi, bato baza kolinga koyoka mateyi te, koderange na koderange, konyokola bato, kosala mabe epai ya bato. Elakisi ke toza nano na mpasi. Biso tokangama na bondeli, tozala makasi na misala bolingo mpe tosala yango oyo ezali Yelusalemi, bambeba ezala te. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Tolandi maye ya motuya, maye ya esantu, makebisi Nzambe na biso apesi biso. Tobongisa maboko, totonda yango na kombo misato ya bule, na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci. OFK oye! OFK oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Na nkombo na Nzambe Tata na Nzambe Mwana na Nzambe Tata Molimo Mosantu, topesi lonkumu na nkembo epai ya Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani na Molimo Mosantu na maye manso oyo akosala na katikati na biso. Abatelaki biso, tozalaki na ba différentes provinces, tozalaki na ba différentes communes, tosangani mpo na programme oyo epesamaki uta mokolo ya kala. Papa, oyo bazali bana na yo ba finaliste oyo bakendaka kosala examen d'etat. Ntango tokendaka kosala examen d'etat, avant tokende, toyaka epai na yo mpo ete opambola bana. Na mois ya mars, ntango ozalaki na mboka ya Kinshasa, toyaki, tozalaki awa elongo na mwana na yo Nkolo Yesu, Papa Mfumu Ye nde tosengaki likambo, arasilaki biso ete bokende maye manso makoleka na kimia. Biso bana tozongaki, bana basalaki examen d'etat. Ntango basilisi kosala examen, biso mpe tolembaki te kokotisa bango mabondeli. Ntango bazali kosala ba correction, biso tozalaki na mabondeli na ba différentes provinces. Tokendaki mpo tokotisa bana mabondeli na ba site historique na nkambo epai na Nzambe. Jamais tokoki koya maboko pamba. Premièrement, toyaki na fleur. Fleur oyo ezali mpona signe ya merci, ya remerciement na maye manso oyo outi kosala biso. Nde papa, ntango toyei cadeau collectif oyo toyeli yo papa, toyeli yo 50 sac ya ciment. En dehors 50 sac ya ciment, papa, bacadeau ezali mwa mingi, bamai, basukali. Bana na oyo ya Congo Central baye na bamachete mpona esunga mpona kosala misala. Papa, bana na bayeli mwa biloko mingi. Nde yango wana papa tozalaki na yango, tosilisi bongo na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen, amen. Bajeunes oye! Bajeunes oye! Bajeunes oye! Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, toyoki mpe tolandi. Toyebi malamu ete pasi ezali, makambo ezali mingi, me toza koloba ngo ntango nyonso. Oyo ezali ntango na biso. Boyoki lelo? Bobanga na bino te. Oh, nazwi te, oyo na boye, ozala na susi, ozala na susi te, oza na yo. Oyo atiaka eliki epai ya Tata Nzambe, Tata Nzambe akoyoka ye soni te. Yango tolobi na nyonso boyemeli biso, bowuti epai na epai, bakolo baloba boye, kolia ya malamu, kobetelaka maboko mbala mibale. Tosali boye. Toyokani eh? Oye na esengo, okozonga mpe na esengo, lobi tokosolola. Bokende malamu eh? Oye! Toyoki te toyoki te. Weski oye! Weski oye! Weski oye! Eyokani, eyokani, eyokani. Tobongisa maboko totonda maloba ya essence malendisi ya Nzambe na biso na kombo misato ya bule na kombo ya Tata na Mwana mpe Tata Molimo Santu. Boye na esengo, bozongi na bino mpe esengo ya la plus plus bokende malamu. Ya solo ba tata ba mama ba ndeko balandi tosukisi mpo na mokolo mwa lelo dimanche le 24 octobre 2021 awa na nkamba Yelusalemi ya sika. Nde soki bolandaki biso na bokebi bonso, tosungamaki na ndeko na nsima ya kamera papa Lando Afonso nde na elobeli mama Magali Sunda. Nde tokutani mbala nsima.